Diana nde moto azoluka mwana na biso. Ata yo moko amema mwana wana eh? Oh. Amema ye kapakata alingi boye na lipeka ndenge wana mwana moke moke bongo. Oh, donc eza nde Diana makila tomonaki calme calme wana. Ye ndoki munene azua mwana moko abota mwana moko awuti kobota mwana moko apesa apesa ye mibali ebele apesa ye garçon oyo Herve Aurore oyo azala na Londres oyebi Herve azo sala theatre Eh nayebi aza na Londres. Na Londres apesa ye ape apesa ye mwana biso toke Matadi tokuta ye naye alakisi biso papa ya mwana ngo apesa ye garçon mosusu ya quartier est-ce que batambwisaka molimo ya mwana boye? Gabi yo ozobanga te ke bokobunda kuna? Esangeli oke ayaka aya. Aya na ozela ye. Ah, Yesu eh. Ya mwasi nazotia carte na bengo bien. Okay, d'accord ma chérie. Na yo. Eh? Bazobenge pe boga mwana oyo po geta botama lokola métier eh? Eh. Omundele. Ba major bisadidi bayebi. Amonanaka po azalaka na Tozokende pa major ozwi mwana yango mpe mwana kitoko boye otie mpe na nkata na yo. Est-ce que lelo okoki mpe koke kopropose mwana na bozala mwasi na mobali? Te. Tufi na yo. Tufi na yo. Mama na boko tanga kombo no eh. Omoni dossier na yo, omoni dossier no. Ba koluka mwana nga libala, oyo mwana oyo omemi. Ba muta théâtre libabe eh. Mama na dossier na na opesa ni makwakala. Konyoka te. Gabi pianka na pupoli te. Mwana nga yebisaka nga nyonso mama apekisa moto wana nalingi ba blague te. Yebisa nga ya Gabi na pupola yo. Te. Eh Gabi loba te. Oyebi nga noto okwa mosika eh. Eh, nga atiki buzoba mpo na mwana eh. Natiki buzoba mpo mwana akoti makambo yango natiki buzoba. Bana bakoli ye alingi ayo alinga geta. Mwana oyo omemi wa misala mabe. Voilà. Rien à commenter, rien à dire. Rien à dire. C'est Radio T. Vous avez vu C'est ça eh, kozala chrétienne, c'est ça kozala mosambeli. Gabriel n'est pas tel que vous la voyez à la télé. Ngai oyo nayebi ye kotala libanda ya TV. Aza ndenge bomonaki na TV te. Auti koloba ngo awa bandeko nyonso oyo asalaki mabe durant cette année 2020 asengi bolimbisi notamment Ezo sopa yo. Otamboli ba voyage nionso to yo otambolaki. Batu nionso to voyage na bango bamona mitakala na yo. Po ngai naza na information nionso tout wana. Serieux? Ngai naza na information nionso tout na maboko na ngai. Sikoyo soki ya Gaby apesaki kaka pont atangaki kombo na ye. Sikoyo ngai pe nalingi naya pena ko kobanga na yo te po ya Gaby ndenge aza na ya Gaby ndenge aza na ya bomba. Voilà. Rien à commenter, rien à dire. Rien à dire. C'est la radio T. Vous avez vu C'est ça eh, kozala chrétienne. C'est ça kozala mosambeli. Émission ya Gabi totali ya Gabi ndenge azoloba yango wana azo marche mo te obi nini nga fi wana nayebi ye bien abima na bato ebele ya théâtre surtout ba génération na biso abonga mpo nayeba bango te na lobi boye te na otanga bakombo te mpo omoni bato mosusu alingaka asala eloko na ye mais eloko na ye nalobaka na conseil na fille wana eh. En tout cas ezo sopa yo. Otamboli ba voyage nionso to yo otambolaki. Batu nionso to voyage na bango bamona mitakala na yo. Po ngai naza na information nionso tout wana. Serieux? Ngai naza na information nionso tout na maboko na ngai. Sikoyo soki ya Gaby apesaki kaka pont atangaki kombo na ye. Voilà. Rien à commenter, rien à dire. Rien à dire. C'est la radio T. Vous avez vu C'est ça eh, kozala chrétienne. C'est ça kozala mosambeli. Meli yango deja na ebandeli po Gaëtan deja aza na chance na ye so moto ya mama mokolo bongo soki deja azwi deja amoni deja mwana na ye amoni bolumbu na ye yebaka etoile ya mwana nyonso mpe ye epa na ye mais soki ba etoile yango mpe ozozwa ezosalela yo eloko te ezosalela yo eloko te ozomona yango te ba etoile yango bozwa esalela yo eloko te Po ti lelo oza epa na bino ozosala eloko moko te oyo ya gabi asekisi nga bina nga ozwi zemi oyo opesi na moto aa na paris opesi na moto aa na canada opesi na moto na angola opesi na moto lubumbashi ata bino moko so mbongo nyonso to ya masumu wana est ce que ozalaka bien? Mais Remy, il parait que bango moko pe ba bimaka na bana batu ya mikie alors po ekomi kaka ke balingi basimba mwana na ye yango. Non, le problème eza nini yaya? Totikaka nanu makambo ke po tobimaka na bana mikie non, omoni le problème eza nini? Ba biloko mosusu totikaka kolobaka ke. Mpo ye boye, mpo ye boye. Voilà. Rien à commenter, rien à dire. Rien à dire. TV rien à Radio dire. T. Vous avez vu C'est ça eh, kozala chrétienne. Vraiment. C'est ça kozala mosambeli. Voilà. Rien à commenter, rien à dire. Rien à dire. TV rien à Radio dire. T. Vous avez vu C'est ça eh, kozala chrétienne. Vraiment. C'est ça kozala mosambeli. Bon, eza bolingo na bango. Soki eza mwana mwasi wana aza bien, osali motu mpasi te. Bavivre na bango. Azwa bana bana mike baza ba age ne babebi bazali ba ba bebi ba bebi namonaka ye mpe mwana moke bamukania baza bana baza bana nayebi te so baza age moko to baza baleki to bayaya, je ne sais pas, mais Olinga Gaita azala na bato ya génération na Génération na ye. ye. Non ke génération na ye te, akota na circuit wana te. Mais pourquoi akota na génération na ye te na théâtre awa? Mpo na nini? Mpo na nini? Po bato mosusu bamona Gaita kitoko bongo, ayi bon, nga mpe napusa na nga pembeni na Gaita. Wana seke oza ndoki mpenza, maseki olokaka malamu. Moto mosusu ya libanda oyo ayebi Gaëtan te asala yango, elobela nge eloko te, elobela nge eloko te, parce que na Bible batya age te, na bolingo batya age te. Mais yo moto omema ye, yo oyebi ye ti azokola, yo oyeba ya benzo nyonso bayebi Gaëtan. Sikoyo yo ke kozwa yo olinga ye ya lokola mwana oyo omemi na nkata na yo, ozongisi ye na sa makolo na yo, eh? Lokola fi moko mabele minene asali mabele gata na se, eh? Kitoko te, oza ndoki oya misala mabe, osisi bana nyonso ya mike mike ya théâtre nyonso osilisi. Ale oye kokoma, oye kokoma na pa mwana nango, pese libabe, libabe na yo oyo baloka oyo na famille na yo bimaka pa na bino te. Bana tobanda mosala oyo, tobanda na jumbu pa major, tosala banzonzi nzela moko ti lelo. Bana ya mike mike babebi baye ba Barcelone, baye bazozwa bandako, yo vandaka pa na bino. Ndeke moko amata yo, bavandisi bandeke moko bavandela yo na mapeka, oevoluaka te. Oya obima na olinga mwana na nga naa na matanga eyenga naa na matanga nakufisi papa wana, papa na nga. Moto apesi yo alakisi yo nde balobaka, basakanaka na ye te. Eza nakufeli moto monene na olinga koloba makambo te na na kanda, kosakana te. Ok, mpe bato bazoyebisa nga ngo, donc bamoni ke il faut toyebise kaka po tout le monde aoboya nde koloba, po amilike na otanga kombo ne. Oyo bomba. Tout le monde aoboya, mais na otanga kombo na bango te, ba baresponsable. Oyoki moto alibabe, fi alibabe, oboti mwana, opesi awa, opesi awa. Yo so omona yo, yo yenga, yo obotaka te yo mwana mobali oyo na vi na obotaka te, oadopta mwana. Ale tobimi no naye koyo, soki naza na zemi osepela te. Moto aboyi elakisi nini? Wana libabe. Mobali awa mabe, oke kopesa motu na Londres kuna mwana mwa mbala bato, oke pesa asalaka badepense ya mwana, oke kopesa kuna na Matadi, okende kopesa boye, oke osilisi mibali nyonso ya kokabela mwana via mwana, basakanaka nango te. Alo olingo ya kodétruire mwana nga, obebisa mwana nga. Merci beaucoup ya Gabi. Aza na matanga, aboyi vraiment. Efia libabe, évolution nada. Tcha. Voilà, merci ya Gabi. Ayoki pasi, omoni kobota mwana na yo akoli et puis esali mpenza ye. Voilà. Eloko eyosa pasi, omema ye, bato bakoyoki ego, eza bato ya libanda. Ndoki mpena na maseke.